Bonjour fidèles internautes, c'est toujours moi votre présentatrice au nom de Jajamam sur une nouvelle page sur notre chaîne Bogis Officiel TV. Nous allons parler sur l'éducation de la jeunesse. Et je ne suis pas seule sur mon plateau, je suis avec un invité. Nous allons un peu développer si comment se passe la jeunesse d'aujourd'hui. Bonjour monsieur. Bonjour maman. Comment vous appelez? Oui, moi c'est monsieur Jonathan Kazadi Charisma. Je suis serviteur de Dieu au sein de la communauté des assemblées chrétiennes Corps de Christ, située sur l'avenue Ngiringiri au numéro 221 dans la commune de même nom. Ok, le sujet d'aujourd'hui, nous allons parler sur l'éducation de la jeunesse. Qu'est-ce que vous attendez sur l'éducation? Oui, l'éducation, partant de sa définition, cela est graduel. L'éducation peut varier. Il y a l'éducation diffuse. L'éducation diffuse, c'est-à-dire l'éducation qu'on apprend dans les lieux ou dans le milieu qu'on est en train de fréquenter régulièrement. La famille, il y a une éducation. L'éducation restreinte dans la famille où le papa et la maman sont en train d'éduquer leur progéniture, leur montrant les voies par lesquelles leurs enfants ou leur progéniture peuvent suivre. Et nous avons aussi le milieu de l'école. À l'école aussi, nos enfants ou nous, toute personne qui passe par l'école apprend aussi une éducation. Et dans nos églises, dans nos milieux de service, dans nos milieux de travail, partant du professionnel de la personne. Donc l'éducation a tellement une immense définition que nous pouvons juste le briefer que l'éducation, c'est un processus graduel que un responsable, un parent, un éducateur enseigne à sa progéniture. D'accord, merci. Vous pouvez encore nous expliquer c'est quoi la jeunesse? La jeunesse est une période où la jeunesse est une circonstance graduelle allant peut-être de 1 à 15 ou de 18 à 35, de 35 à 25 ou de 25 à 50 ou 75. Donc la jeunesse est une période de l'adolescence. Demain, la personne sera mineure, majeure, et puis majeure, la personne sera adulte. C'est la jeunesse est un processus de temps où la personne est en train d'évoluer par rapport à son âge, par rapport à son physique, par rapport à son mental, et puis par rapport à son environnement. Donc c'est ça, peut-être on peut prendre et on peut retenir à propos de la jeunesse. Quel est le rôle de la jeunesse dans un pays? Oui, contrairement aujourd'hui, surtout dans le cas de notre pays, la RDC, où la jeunesse est devenue comme des escaliers de personnes. Dans tous les domaines, la jeunesse ou les jeunes sont devenus des escaliers de personnes. Dans presque tous les domaines, même dans le milieu évangélique. Un leader pasteur peut prendre la jeunesse comme ses serviettes. Il se sert de la jeunesse parce que demain, la personne veut être quelque part. Même dans le domaine de politique, un leader politique peut venir se servir de la jeunesse comme des escaliers pour que ces leaders politiques se casent quelque part. Donc presque dans tous les domaines, aujourd'hui, les jeunes sont devenus de papier hygiénique, de papier serviette. Or, tandis que hier passé, aujourd'hui, nous sommes en train de parler un peu sur peut-être le père de l'indépendance de la RDC. La RDC, nous venons de fêter nos 60e anniversaire. Si nous voyons les personnes qui ont hérité cette indépendance, en l'occurrence de Patrice Emery Lumumba, de Joseph Kasavubu, toute cette génération-là, quand ils ont hérité l'indépendance, ils avaient nos âges d'aujourd'hui. Ils avaient des 30 ans, des 35 ans, des 40 ans. Donc, ils étaient là, nouvellement, des étudiants. Leur apport était visible. Mais aujourd'hui, c'est contraire. La jeunesse, de Tselkana Balabala, Rumela, Yebela, c'est ça la jeunesse d'aujourd'hui. Or, rôle ya jeunesse lelo, ils allaient d'abord partant, il y a formation. La jeunesse d'aujourd'hui ezali mosika moke ya formation. Rôle ya jeunesse ezali requis dans plusieurs domaines. Aujourd'hui, nous sommes des jeunes, mais demain, nous ne serons plus de jeunes, nous serons des papas. Rôle ya jeunesse ezali mpona komotiver bato oyo bazali nsima na bango. Rôle ya jeunesse ezali comme bazali lokola bacatalyseur, baza mpona komotiver dans plusieurs domaines, même dans nos églises. Soki département ya jeunesse ezali ya kokweya, c'est que église wana ekoka kofournir demain baserviteur ya malonga te. Pour que lobi église wana produire baserviteur ya malonga, baprédicateur, baprotocole, bayembi dans divers domaines ya église, esengeli rôle to appui ya jeunesse ezala na premier plan. Même aujourd'hui, activité nini oyo jeunesse azali te? Même dans nos partis politiques, même dans des domaines ya éducation, activité ya jeunesse ezali toujours na premier plan par rapport ya bapapa oyo lelo bazali na baage moko très avancé. Jeunesse aza nano na makila na mai na nzoto oyo ezali nano kotindika ye ya kosala makasi, mais papa déjà bakomi kokende na baage moko ezali trop avancé, oyo bakomi kolemba physiquement. Mais jeunesse, rôle na ye primordial ezali ya komotiver, ya koencadrer mpe ya korecevoir oyo ezali mateya kouta epai ya bato oyo baleka na nzela wana liboso na biso. Ok, merci. La deuxième question est que, est-ce que dans notre pays, l'État assure la formation de la jeunesse? Initialement prévu, l'État doit encadrer la jeunesse parce que je le sais, il y a aussi un ministère sur la jeunesse. Il y en a. Donc, selon la constitution de notre pays, l'État doit assurer la formation, l'éducation de la jeunesse. Parce que, Bobaka, l'avenir de demain, c'est la jeunesse. La jeunesse est l'avenir de demain. Donc, l'État a le plein droit, demain ou après-demain, même aujourd'hui, il y a quoi assurer aux alliés à venir, il y a jeunesse. Parce que le président de la République d'aujourd'hui, demain, akei na retraite, la personne qui viendra après lui, c'est la jeunesse. Soki lelo l'État na biso azali ko encadrer jeunesse, donc c'est-à-dire des gens dans 10 ans, dans 20 ans, dans 30 ans, mboka na biso ekozala un pays sans issue. Pourquoi? Parce que la jeunesse d'aujourd'hui, soki azwi formation te, azwi encadrement te. Donc bref, l'État na biso azali concerné ya koencadrer jeunesse ya lelo pour que lobi jeunesse ya lelo bango nde bakozala baresponsable na premier plan ya mboka na biso. Merci. Je suis en train de recevoir des messages aussi. Il y a quelqu'un qui m'a posé des questions. Dans notre pays, il y a un ministère qui s'occupe de la jeunesse. C'est le ministère de la Jeunesse et Initiation à la nouvelle citoyenneté. Est-ce qu'on peut savoir le rôle de cet ministère? Comme nous venons de le dire, le ministère de la Jeunesse et de la nouvelle citoyenneté. Partant aujourd'hui d'abord, création du ministère wana ezali pona nini? Soki otali lelo, jeunesse na biso ezali trop engagé na ba futilité. Soki otali lelo, ce ne sont pas nos parents nde baosala koluna na nzela. Soki otali lelo na nzela, ce ne sont pas nos parents nde baza bamiyibi na banzela, c'est la jeunesse. Or, soki otali na déjà définition ya nouvelle citoyenneté, ezali déjà koencadrer bajeune mpona bayekola mobeko ya mboka ezali nini. Jeune esengeli ayeba: moi étant jeune, mon devoir ezali wapi, nabandi wapi, esengeli nasuka wapi. Jeune esengeli ayeba badroit na ye mpe ezali nini. Jeune esengeli ayeba kodéfinir baloi ya mboka na biso. Soki jeune ayebi baloi ya mboka, kuluna ekozala te. Parce que lelo kuluna ezali, pourquoi? Parce que jeune alingi koyekola te, jeune alingi kozala entrepreneur te, jeune alingi kozala plus mbala moko indépendant. Or, avant moto akóma indépendant, esengeli azala nanu dépendant quelque part. Na dépendance wana nde bakoyekolisa ye bapremier pas. Même Jésus Christ qui était 100% Dieu et il était 100% homme, ntango ayaki directement, bakoki mpe loba na banda mbala moko mosala. Mais étant juif, Yesu, jeune qu'il était encore, abandaki koyekola métier na ye. Nini ayekolaki? Il était charpentier, mpo abotamaki na papa oyo azalaki charpentier, Joseph. Après avoir koyekola. Na lelo na Israël, mutu moko te akoki kokoma sacrificateur soki ayekoli ndenge nini sacrificature na Israël ezalaka te. Jésus-Christ mpe akɔtaki na kati ya linema wana, akendaki koyekola lolenge nini sacerdoce na kati ya Israël esalemaka. Makoki koloba non, naza Nzambe, nakoki mbala moko kobanda, mais il a poursuivi les formations oyo epermettaka un sacrificateur na Israël akoka kosala mosala. Donc c'est de même aussi dans notre pays. Nous ne pouvons pas être demain un professeur si aujourd'hui tu as emboîté les pas ya formation pour devenir professeur. Nous ne pouvons pas être un politicien assis soki lelo tokoti na école ya formation ya leadership na kati ya parti politique te. Donc bref, ministère wana ya Jeunesse et Nouvelle Citoyenneté na mboka na biso, ça existe, et puis baporte nango ezalaka ouverte na bajeune nyonso bakendaka koyekola, koyeba kozwa baprofondeur ya baenseignement to ya mibeko ozali korequérir mboka na biso. Quel est le programme que l'État a mis pour soutenir les organisations de jeunes? Oui, aujourd'hui, les jeunes sont regroupés dans de petits regroupements oyoyo. Mais peut-être regroupement politique, mais sont regroupés par des ONG, mais sont dans structure ya ba jeunes oyo ezali ba cadre plus ya ba réflexion. Ba jeunes aujourd'hui na RDC, eloko vraiment nazopesa longoni na ba jeunes na biso, totana na milieu ya ba étudiant, estudiantine, milieu ya na ba église, ba jeunes ebele bakomi ko transformer ba cadre na bango ba cadre de réflexion. Les jeunes sont en train de réfléchir à propos ya ba question de l'heure ya mboka na biso. Voilà place nga nazobetela ba jeune na biso vraiment, tout cas maboko makasi. Alors l'État aussi atia mpe maboko na baregroupement bongo. Yango na profite, mama, na micro na yo kosensibiliser aussi bajeune. Jeune oyo ofandi na ndako, ozali kosala eloko te, ozali kaka kotala to ya dollar emati, to ya dollar ekiti, ozotala tozolia te, Fatshi Béton azosala eloko te. Non, tika makambo ya Fatshi Béton azosala eloko te, tika makambo ke dollar emati. Ozali jeune, tu as étudié, yaka kota na bastructure oyo ekopermettre yo lobi mayele to bwanya oyo Nzambe atya kati na yango, oprofite na yango, parce que Bible eza koloba, Nzambe azoba: tout travail procure de l'abondance. L'État atia oyo ezali bamakambo na ye, l'État atia baprogramme nyonso mpo na jeunesse. Mais mpo ocomprendre que l'État atia baprogramme mpo na kovenir na secours ya jeunesse, esengeli okɔta na kati ya bamolongo na bastructure oyo ezali koregroupe bacadre wana ya bajeunesse nyonso. Donc tozali kobeta se te na bajeune nyonso oyo bazali kolanda biso na ntango oyo, bayeba kokɔta mpe kocréer bastructure de base ya bacadre ya réflexion oyo ekosala ke lobi na 2023 yango eza koya, baélection ekozala, bapoliticien nyonso ata na minene wana biso toyebi bakoyaka epai na biso bajeune. Soki biso bajeune tozali regroupe te, tozali organisé te, moyen toyeba mpe te ke l'État azalaka na programme moko mpo na biso eza te. Donc totikala nsima te. Biso bajeune toya, tosangana, tokɔta na kati ya mozindo, tocréer bacadre de réflexion ya biso bajeune, tokende vers basecteur na biso ya bajeune oyo mpo toyeba quel est le programme oyo l'État atia mpo na biso bajeune. Soki okende na ONEM lelo, ozwi carte no ya basans emploi, okokende okokuta baoffre d'emploi eza ebele kuna oyo eza mpo na biso bajeune. Mais soki oyebi yango te, soki oza na bacadre baréflexion te, moye mpo oyeba ndenge nini l'État azali kofonctionner par rapport à biso bajeune ezali te. Monsieur Kazadi, vous pouvez nous donner les attributions de développement durable de jeunes? Si, bacadre ya badéveloppement durable ya bajeune eza ebele oyo tokoki koénumérer yango vraiment awa lelo te. Aujourd'hui, cadre ya liboso mpona développement ya jeune ezali auto prise en charge, conscience ya moto jeune. Esengeli d'abord, la première des choses, à prendre conscience de soi. Nazali jeune, conscience de soi na ngai: demain faut nabala, lobi il faut nabota, lobi esengeli nazala boye, nazala boye, nazala boye. Bato toza kolula lelo wana bazalaki mpe bajeune lelo, bazalaki mpe bajeune hier passé. Mais la première des choses, bazwaki baprise auto prise en charge, atie conscience na ye. La deuxième des choses pour que jeune lobi a se développer, c'est la formation. Beaucoup de jeunes aujourd'hui fuient la formation. Formation ya liboso ezali tokende classe. Aujourd'hui, Dieu merci, l'autorité suprême ya mboka en la personne de Son Excellence Monsieur le Président de la République Fatshi Béton. Bainitier oyo ezali gratuité ya enseignement. C'est raison pour laquelle tozwa bana na biso ya mike, tokende kotika bango na classe, parce que lobi bakozala bato. Deuxième facteur ya développement jeune, yango wana la formation. La formation, c'est l'éducation de base. Mwana ayekola kokoma, mwana ayekola kotanga. Hormis cette formation, mwana ayekola kokoma, mwana ayekola kotanga, il y a troisièmement, ce sont la formation au métier, aux différents métiers. Jeune lelo azomona so ake koyekolaki maçonnerie, azomona yango eza mosala ya kala. Jeune azomona so ake koyekolaki menuiserie, azomona yango mosala ya bapapa. Jeune soki ake koyekola peut-être kocréer, kosala bacréoline, bafabrication ya bacréoline, bafabrication ya basavon, fabrication ya babiloko ebele, jeune azomona yango, c'est comme si azoleka. Et aujourd'hui, nous avons aussi la formation à la modernisation, oyo tobenga na moyen ya communication, sur l'information, l'informatique. Donc aujourd'hui, baformation eza tellement ebele oyo tozali kosensibiliser bajeune kokweya na sika place yo ofandi te. Chaque jour elanga yango ekomi kokende kosila, mbula ekoya, ekobanda kobeta. Elanga eyaki, ekuti yo na sa nzete, ozomela gene, ozomela whisky. Elanga ekosila, mbula ekoya, kaka na sa nzete, ozomela babière, oza kosala absolument rien, tu n'avances à rien. Donc mpo na yo, soki osali bongo na pokwa, olati jean, olati body, okei na coin, omeli, oye olali, ce n'est pas ça la vie. Tozosensibiliser bajeune, boyekola. Soki peut-être possibilité ya baparent ezalaki te, otangaki classe ya oyo tobengaka ya bleu blanc te, il n'est pas encore trop tard. Bamétier de formation ezali ebele, bastructure, bacadre de formation mpona développement biso bajeune ezali ebele. D'accord. Il y a encore une question. Combien de centres de formation que l'État a construit pour notre pays? Oui, aujourd'hui, je ne suis pas vraiment en tout cas mieux placé parce que je ne suis pas acteur à l'État pour koloba quels sont les centres de formation. Mais à ce que je sache, l'État a peut-être dans la capitale Kinshasa, il y a plusieurs centres de formation. Oyo yo, il y a ba formation de métier wana ezali. Soki na Limete awa, INPP ezali. Oyo na kati ya INPP, il y a plusieurs formations. Ba formation ya maçonnerie, ya électricité ezali. Donc bref, l'État aza na bacentre na ye, voire même na ministère ya Affaires sociales. Formation wana ezali, c'est-à-dire na divers secteurs, l'État azali na bacentre de formation na ye oyo ezali koencadre bajeune. Biso bajeune tokende vers bastructure wana, tokoyeba kozwa oyo ezali bainformation wana. D'accord. Quelle méthode que l'État mise pour mettre fin aux enfants de la rue? Vraiment, en tout cas, na place oyo nakozala mpe na mwa rigueur moke. Parmi baproposition na ngai oyo l'État koki kotia mpo na kuluna lelo esila, ya liboso ezali discipline, fimbu. Ntango papa abetaka mwana fimbu, des fois papa abetaka mwana fimbu te mpo aboma ye, mais papa obeta mwana fimbu mpo peut-être alakisa na mwana wana ke nzela oyo ozali koemboîter ezali mabe. Donc méthode ya liboso ngai na kosenga na l'État, atya mwa fimbu, atya mwa fimbu. Et puis méthode ya mibale ezali ntango baozwa bana wana ya kuluna, supposons bakangi bango, olia kokende kotia bango na baprison, bakotisa bango na bacentre de formation, bamema bango na baservice national, bakende kosala bilanga, bakende kotumbela biso makala, basala bafufu. Bazwa bango, bakotisa bana centre de formation ya koyekola électricité, bakomisa bango bamécanicien, bayekolisa bango baélectronique, bayekolisa bango menuiserie, maçonnerie, pour que l'État aza tellement na bachantier ebele oyo basali baza moke. Alors bana wana, l'État koki korécupérer bango, aorienter bango vers bacentre de formation wana pour que lobi bazala utile na société. Kazadi, quel est le rôle des églises face à ce jeune délinquant? Vous pouvez un peu nous expliquer? Oui, rôle primordial, il y a église d'abord depuis Jésus-Christ, ayaki na création église, na période ya apôtre, église eza na rôle ya ko évangéliser. Na kati ya évangélisation, tozali komona gagner les âmes perdues, les former et les envoyer aussi pour gagner d'autres âmes perdues. Donc ça dit pour ces enfants-là, aujourd'hui na ba église na biso, neti na ka na biso awa ya église des Assemblées chrétiennes Corps de Christ na Ngiri-Ngiri, tozali kolancer dans le jour plus proche awa structure moko ya bajeune oyo kombo nango ezali Charisme Ministries. Charisme eli juste koloba ke Nzambe adota biso na batalent, na badon. Oyo esengeli motu parfois ozali ignorant ya koyeba ke Nzambe atya batalent kati na yo, atya badon kati na yo. Alors esengeli oyeba na komanifeste batalent mpe badon wana. Yango tozali kolancer appel na bajeune nyonso. Église eyambaka motu nyonso. Église eza na mpona koencadre bajeune délicat wana. Tozali kosenga na yo, yo moto ozolanda biso, komona te kozali un jeune dépourvu te, ozali dépourvu de sens te. Nzambe aza na bosenga na yo, Nzambe aza na besoin na yo. Batalent oyo atya kati na yo, Bible eza koyebisa biso ke Nzambe aregretaka na liwa ya mosumuki. Pourquoi aoregrete te ke moto akufi, mais aoregrete bacharisme, badon, batalent oyo Nzambe atya kati ya moto wana? Nzambe amoni ke aperdre yango. Pourquoi? Biloko oyo esengelaki motu wana asala, asali yango te. Or soki tolobi tozonga na mwa ebandeli na création ya mutu, or Bible ezo biso mutu azali tiré na mabele. Or lelo, mama Jaja, soki olobi otala mabele ezali composé na nini? Baor eza na kati ya mabele, badiamant eza na kati ya mabele, donc baminerais nyonso ya kitoko eza na kati ya mabele. Or ngai na yo tozali tiré wapi? Na poussière. Donc c'est-à-dire kati na nga baor eza kati na nga, badiamant eza kati na nga, baminerais nyonso wana ya kitoko eza. Oyo lelo soki na comprendre ke kati na nga Jonathan ke baminerais ezali, baor eza, badiamant eza, c'est-à-dire nakozala oyo motu ya pamba pamba te. Neti musicien moko napesi ye mbota pasa, papa chéri JB Piana, aloba nini? Na mutu ya pamba pamba te. C'est-à-dire jeune esengeli ocomprendre ke oza jeune ya pamba pamba te. Kati na yo il y a des talents, kati na yo il y a des makambo ya ebele oyo Nzambe atya. Soki ocomprendre yango, ekokende liboso. Yango toyebisi yo, yo jeune ozolanda biso, d'ici là tokolance oyo ezali officiellement structure na biso ya Charisme Ministries. Na kati ya Charisme Ministries, tozali cadre moko ya réflexion, cadre de concertation oyo ekoregroupe bajeune nyonso ya baeglize nyonso oyo ezala osambelaka, ezala osambelaka te. Na nzela na biso wana na losambo, okoyeba kokende na kati wana. Ezala na bafabrication ya bacréoline, fabrication ya babiloko ebele ebele oyo toza nango lelo. Yango tobengi yo jeune, yo moto ozolanda biso na ntango oyo, yaka ose joindre na biso. Numéro de contact na biso ezali 089 65 98, pardon, 65 315, 089 98 65 315. Ozali jeune ozolanda biso, yaka ose joindre na biso. Tozali awa na Communauté des Assemblées Chrétiennes Corps du Christ, ezwami na avenue Ngiringiri numéro 221, wapi tokoyamba yo. Ekangami na moto na Nzambe, le révérend prophète Isaac Mabonzo. Vraiment tozali awa, Nzambe apambola biso. Merci beaucoup. J'espère que vous avez bien écouté, vous avez bien, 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 bien nous attendu. Comment on a été, comment on a bien développé. Papa Kazadi, c'est quoi le mot de la fin pour chuter vers la fin de notre émission? Oui, le mot de la fin ezali ke Nzambe d'abord apambola yo, mama BMJ, ndenge opesi biso opportunité ya kozala en direct na chaîne na bino. Vraiment merci mpona micro na yo. Topesi mpe merci na cameraman na biso, monsieur Mboma. Vraiment Nzambe apambola ye, apambola mpe cadre oyo eyambi biso. Tozali en direct ya Communauté des Assemblées Chrétiennes Corps du Christ, ezwami na avenue Ngiringiri numéro 221, Sayo 24, ekambami na mowumbu na Nzambe, le révérend prophète Isaac Mabonzo. Tosanganaka awa chaque mardi na 16h à 17h, jeudi de 9h à 10h, vendredi 17h à 19h, puis dimanche oyo ya le 16 oyo ezali officiel ke baeglize ezali kozonga. Yango tobengi yo, mama, papa, jeune frère, jeune sœur ozolanda biso, oza na esika ya kosambela te, yaka mokolo ya dimanche oyo ya le 16 août à partir ya 7h30, tozali awa. Mot de la fin na biso ezali ke toyei kosensibilize biso bajeune. Jeune, komimona te ke ozali ya kosundolama. Jeune, Nzambe aza na programme na yo. Jeune, Nzambe atya kati na yo batalent. Yaka ose joindre na biso na structure oyo ya bajeune. Yaka tokoyekola bamétier ebele. Bajeune lelo ebele tokomi kosala baprière mosusu ya combat spirituel oyo esengeli mpa tosala. Eza kaka bwania na mayele oyo Nzambe atie kati na yo. Soki otie yango na misala, Nzambe akoyeba na kopambola yo. Torappeler lisusu numéro nyonso ezali 089 65 98 315, 089 65 98 315. Soki obengi biso, tokooriente yo na église na biso place tozali. Merci beaucoup, mon invité, Papa Kazadi. Un grand merci à la régie. J'espère que nous arrivons vers la fin de notre mission. Nasepeli mingi na baoyo nyonso balandi biso, fidèle internaute, bato nyonso balandi biso de partout. Un grand merci à mon boss, il aime pas que babenga batanga tanga tanga kombo na ye. Un grand merci à mon frère chéri Jonathan Fumwangani, l'ombre de Jésus. Un grand merci à mon père spirituel, le révérend prophète Isaac Mabonzo. Un grand merci à Dr Makengo Fernando Palança Negra. Un grand merci à Chaleur. Un grand merci à Judith Mpofo. Un grand merci à toutes mes fans. Merci pour na ba sujet na bino. Merci pour na ba remarques, vos révoltes. Ça me fait vraiment du bien. Mon numéro est toujours affiché là. Si vous avez besoin de moi, écrivez-moi toujours en privé. Je suis chaque jour en ligne et 24 heures sur 24 heures. Retrouvez-moi à la prochaine numéro. Bye.